Na kombo tata mwana pe tata moli mosantu tozali bandimi hein ya solo solo makambo nyonso eyelaka biso totiaka nzambe liboso tolati nzoto nani wana aza kolela tozali bandimi tali kambo ezali tiaki mondimi na yo liboso toyokani ye hein tozali autorise na bapapa ke obeli kota hôpital omona baminganga ozwi traitement tozali tosalelaka bongo alors boyebi leki na biso papa José Diangenda Kiangani balongoki na butu akende contrôle na nzela nde atikaki biso kasi biso bandimi papa kulutu ntango akufaki mfuma longo alobi kolela te ntango papa mfuma longo akufaki papa mfuma mbanza alobi kolela te ntango mfuma mbanza akufaki atindaki nga na loba bato balela te toyokani bio toyokani te biso kaka mabondeli na banzembo toyokani e mpo nzela na ye ezala tout droit ngai na papa zako tokia kinshasa papa mbenza azali kotikala mpo bobongisa place na ye toyokani kasi tozo kopekisa kolela bozolela eske nzela na ye be babe ebonga ye asali nde mabe te alandaki nzela mabe te donk ake kozwa lifuti na ye toyokani ye yango makambo tozwaki nango mpo na kolakisa ke bino ndeviasi boyokaki mpo bozwala siri biso awa tolobi tozwa mpe biso misato ngai na papa zako tozwa kokende papa mbeza aza kotikala na bino mpo na misala tosilisi boye na kombo ya tata mwana mpe tata moli mosantu amen kolela te kolela te boyokaka te merci.